Ba vivre na sanctification, place bazo koteya yo sanctification te, place bazo kolakisa yo enlèvement te, place bazo lakisa yo le chemin te, eza ba place ya ko quitter. Koyoka soni te parce que ezali yango tradition, ezali une eglise familiale, na fanda na eglise wana 50 ans, 20 ans, 10 ans. Koyoka soni te, bima parce que ekomi nango tradition, il ya pas Dieu là-bas. Il ya pas Dieu là-bas. Donc les enfants de Dieu, faut bazala prudent na tango ya suka. Parce que le diable vient, le diable vient, aza na colère, aza na colère po tango eza susu te, alingi a séduire toute l'humanité. Donc les chrétiens doivent être. Ofandeli wana mingi ba lourds ravisseurs comment peut-etre yo moko pe oza na kati na bango po selon ba informations tozui que frère pense oza parmi ba piliers na kati ya Londres toyebi yo na groupe moko oyo Ndeko na biso atika biso mikolo ebele Muzee Dina Bala azalaka Nzambe malamu mais na kamwe na presentation na yo olobi ke oza chretien point barre mais toyebi yo oza parmi batu mais nayebi te ozo bomba ndambo ya identite na yo ou comment parce que awa eza verite ou realite. Oui verite ou realite eglise ebele eza mingi mingi ba eglise familiale po lelo soki oyebi ke bolongola pasteur azo tambola malamu te Ye bino nde bakobengana biso tosibisa yango na Londres. Oh. Tosibisa yango na Londres. Verite ou realite? Tosibisa yango na Londres que pasteur que amoni que bozali contre ye que abengani bino abengani bino. Tosibisa yango na Londres. Abengani bino que bokende ye atikala na eglise parce que alingi pouvoir alingi atikala ne wana. Tosibisa yango. Il y a bien des choses euh, tosibir. Nayebi makambo ebele qui se passe que boye que bino boza contre bino boza nayebi na eglise ebele na Londres boye bino boza contre pasteur pasteur atie ba anti gang na porte bato oyo oyo baza contre ye bokokota te atie likonzi protège na ye eh, oyo boza contre ye bokokota te oyo boza pour ye bokokota à partir de là omoni bato mpe baza libanda babino tonosala mpe eglise na biso. Donc ba eglise mingi ezo salama eza na rien à voir avec la volonté de Dieu. C'est la pensée humaine. Lokola ba parti politique. Parti politique. Toyokani su te na leader ale bana mayi ndambo babendani na bango bakie pe babandi. C'est ça ainsi de suite yango sikoyo ba eglise yango esala mingi donc il y a pas l'amour dans tout ça. Piège na biso ba pasteur na biso bazo kweya yango wana parce que mingi mingi soki otali ba pasteur tout les lourds ravisseurs ba aventuriers jamais moko jamais okomona ke aza mwana riche nyonso bawuta na ba famille pauvre tous ce sont des pauvres. Na Londres olandeli bango bien? Nanu namona te pasteur oyo azalaki mwana riche ke mwana riche nayebi te tozali toyebi ba riche tozali na ba bemba sa tozali na ba bemba saolona tozali tozalaki na ba kisombe toza na ba riche nyonso azali bana bango bazali ba pasteur miro ake oyo azali oyo akomi pasteur vie na ye soit abotama na makala abotama na malueka abandi oteka makala bando souffrir na se atomboli likolo alokotaka na se atomboli lisolo likolo na vie ya sanctification balobi te kono teka makala lelo komota mela hélicoptère yo okanisi que eza bénédiction c'est pas la bénédiction c'est ça que Dieu veut lorsqu'on prend l'exemple de encore babi 15 awa. Mais puisque celui qui vous a appelé est saint, vous aussi soyez saints dans toute votre conduite. Dans toute votre conduite, soyez saints. Donc, euh, j'ose croire que c'est ça la vie. Babi, oyo abengi biso azali saint. Babi bino lisusu bozala sembo na makambo na bino nyonso. Soyez saints dans toute votre conduite. Balobi te que oh, dans quelque conduite. Yango wana sikoyo ezali confusion à partir ya ba chrétiens d'à présent. Ekoma sikoyo akoma choisir place nini akozala saint, place nini akozala saint te. Le lieu ya sainteté, c'est simplement l'église. En dehors de l'église, on est plus saint, on est comme tout le monde. Or, totangi bien babi, soyez saints dans toute votre conduite. On n'a pas dit dans l'église, na stade, na balabala, dans toute votre conduite. C'est ça la clé d'un chrétien. Eza na la sainteté eza eloko mosusu te. Clé petit à petit parce que toza na père moko te ata moke. Kobanga ata motu te parce que nous servons Jésus-Christ, on doit dire la vérité. On doit dire banzambe. Ah, mutu mokila te sikoyo place nini bible ekomi mutu mokila te na mbongo. Bien na prospérité. Place nini Bible ekomi ke mutu mutu yango ya mbongo? Mutu yango yango nalobi ya sanctification. Mutu ya sanctification. Donc cela veut dire que ntango toyambi Yesu, totamboli na sanctification, point barre. Ata ozangi no esika kolala, ata ozomona no clair te, c'est fini. Ntango bakangi Yesu, bakangi ye, Yesu akoki kokitisa baange. Bakangi bato wana miso mpe babeti bato wana mpe abomi bato wana sur place. Mais alobaki nini? Asalaki yango te mpo ayebaki nini? Royaume na ye eza sur la terre te, royaume na ye ezali na likolo. Donc notre vie d'en bas eza vie ya souffrance. Maintenant les loups ravisseurs babongoli yango, ba ekomi vie ya prospérité na mokili. Mais totala, nalobaki yango liboso awa, notre base ezali fondement ya baapôtre. Bakoma kolanda idéologie ya baloups ravisseurs, ya baapôtre, baprophète, surtout baprophète, parce que soki otali boye, bato badétruire bato, baprophète. Vous demandez l'argent, consultation prophétique avant moto. Ya des pauvres dames qui vendent des bamakala, banguba, bamapa, osenga ye consultation prophétique, soit 20 $, 10 $, et ça déjà base ya commerce na ye. Et puis comment yo prophète faut okende kosokola, okende kosokola mwasi ya bato marié sans pudeur? Bible bino okomona nudité ya mwasi mosusu te. Donc yango ozomona kanda na biso, place ezali bafaux, balourd ravisseur. Comment est-ce qu'ils ont détruit? Parce qu'on ne peut pas tout dire, on ne peut pas tout dire. Ce sont des gens qui ne vivent pas dans la sanctification. Donc ce sont des véritables, c'est difficile. Vous savez, des tentes, faut nous, vous savez, des tentes, même les villageois basaka batente, basouffraka. Tala maboko na bango, maboko na bango ndenge ekoma, parce que ezalaki vie ya Paul kosala batente. Yo ndimi ke Paul oyo Nzambe apona ye moko andima asala batente? Mais maintenant yebisa bapasteur na biso balourd ravisseur bana osala batente, obi bana okombaka balabala na poto, moto moko akolinga te, mpo oyo eza bafaux boulot, moto akolinga aza te. Mais tala humiliation ya Paul wana. Batente, bino oyo batente eza ba moins cher, babiloko moko moins cher possible. Sikutu bakiti te, baki bakiti, moto asala bakiti, mais tala tente, tente moins cher possible, yo kondima. Mais tala vie ya mena. Maintenant tout le monde veut devenir riche à partir ya makambo ya Nzambe. Mais heureusement Dieu nous a averti, heureusement Dieu nous a averti que ils viendront. Siko moi topeki nango ezolanda, qui n'a rien à voir avec la Bible. Soki le corps du Christ, nous tous tozalaki soudés comme au temps des apôtres, ele baconfusion eza te. Confusion ezowuta parce que nous sommes divisés. Talaka na ba côté chrétien, toza na combien de divisions? Mais on se dit des chrétiens. Est ce que Nzambe na yo ondimi ke aye kokufela badivision? Nzambe aye kokufela unité, Nzambe aye kokufela unité. Yango wana Nzambe akufela basorcier, Nzambe akufela bamusulman, Nzambe akufela bato tout. C'est-à-dire il faut biso nyonso tozala unis, c'est ça que Dieu veut. Kasi unité yango tozomona yango mpe lelo, écuménisme, baréunion mosusu ezosalama mpa bakimbangiste, bamisusu mpa bamusulman, mosusu eye na baéglise de réveil. Boza kaka unité? L'unité n'existe pas. L'écuménisme, c'est diabolique. L'écuménisme, c'est diabolique. Eza babiloko moko kuti ya kokota te mpe ya kolobela te, c'est diabolique. So moko toyebi, bavrai chrétien bayebi ke l'écuménisme, c'est diabolique. Eza biloko moko kosangana na bakimbangi. Prudent comme les chrétiens de Bérée, lire la Bible pour comprendre le temps de la fin. Donc c'est ça que je peux dire na bato ya bato oyo baza na surtout ba na basynagogue de Satan, parce qu'il y a bien d'églises nango, baéglise ya synagogue de Satan. Oyo pasteur na biso ateyaka bien, asalaka boye, mais otali boye, ya pas la vie de sanctification na pasteur yango. Otali boye, bateyaka bino enlèvement te, bateyaka bino sanctification te. Je ne sais pas soki ozobenga yango église na likambo nini. Au moment où Jésus a sillonné la Judée, la Samarie, partout, boyebi, atambola makolo, ayoka, asouffra. Pourquoi? Mpona kotalisa bato le royaume des cieux. Bongo pasteur na bino lelo ateya bino prospérité, botama na hélicoptère. Hélicoptère okenda wapi? Ekende nulle part, okotika hélicoptère te. Mais royaume des cieux, c'est pour l'éternité. Donc c'est ça, vous devrez être prudent na babiloko moko matériel. Jésus-Christ n'a rien à voir avec des choses matérielles, n'a rien à voir. Donc ce que Jésus-Christ veut, yo âme na yo ezala sauvé, âme na yo ezala sauvé. Donc bokeba na baloups ravisseurs. Biso nyonso tozali bavictime ya baloups ravisseurs. Nakanisi bapasteur ya Londres, pasteur moko te oyo ya Londres azangi koyeba ngai, parce que ezali biso nde tobandi baeglise na Londres. Biso nde tobandi baeglise na Londres na ba 91. Déjà tosalaki groupe na Tottenham. Donc bango nyonso presque baza bacamarade, toyebani na bango. Donc ce que nakoki koyebisa bango kaka, tokomi na temps ya la fin. Fini les aventures, on a grandi, on a grandi. Fini les aventures. Toteya sango malamu dans la vérité. Babi faut kopratiquer maloba Nzambe pleinement. Ne faut pas choisir oyo ezosepelisa yo. Alors oyo oyebiki ya makasi, ozopona yango te, ozoteyaka makambo oyo mpona kosepelisa bato. Alors toyebani biso nyonso ndenge toza wana. Tokomi na temps ya suka. On doit être véritablement prudent, parce que Jésus Christ akokoya ntango nyonso. Alors tolongwa na ignorance, tolongwa na bapratique ya mabe. Alors moyen kodénoncer pasteur moko moko ezali te, mpo nayebi tous les pasteurs de Londres, parce que ti baya wana nyonso, baya baya kuta biso tozala déjà wana. Bayebi nga malamu Londres mobimba wana. Alors nakosenga bino ke tokomi na ntango ya suka. Boteya rien que la vérité oyo Jésus Christ atikela biso. Botika kodéformer. Mais baoyo bakocontinuer na kiteti, un jour on va les dénoncer, parce que boza na place moko okende na biso te. On va les dénoncer un jour. Alors donc tokomi na temps ya suka. Bozala prudent, botika kokosa bato. Pour nous aussi, tozalaki na kati ya ignorance, tozalaki na kati ya égarement, mais Jésus Christ nous a ravis. Alors ezali une grâce. Tolingi mpe Jésus Christ asala grâce na bato ebele mpo topeupler le royaume des cieux. Nous sommes là rien que pour peupler le royaume des cieux. Donc c'est ça que je peux dire.